l'homme te souhaite une heureuse année. Bonjour, bonsoir. To telema balingi batanga lelo bana Nzambe. Thème toza nango ezali combat spirituel et l'organisation du monde satanique. Mais nous sommes encore dans la première partie. Nous parlons sur les combats spirituels. Combat spirituel et lingi olobanini. Vie ya mutu na sena moi ezalaka etumba. Mutu nyonso, à chaque minute qui passe, à chaque heure qui passe, nous sommes exposés na ba épreuve ya ndenge na ndenge. Mais ba épreuve wana tozo traversant sur le plan spirituel. C'est ce qui fait que les cambonios na vie à moto avant comme physique et banda dans le monde spirituel. Alors dans le monde spirituel on a ba signo ezalaka. Nzamba sala que moto azala sensible akoki ko sentir makambo ya esprit. Ezoli dans le monde des esprits ma sentir ango pe akoki pe kozwa ba précaution. Et voix ya liboso Nzamba itilizaka pona kola isamutu makambo ya monde spirituel. Nzambe azosola na mutu na esprit ya mutu à travers bandoto, parce que ce que mutu alali esprit elala kate esprit de tikalaka eza éveillé yangunde landela yangunde kaptaka makambo. C'est pourquoi monito zolobela sur les songes kolobaki mutu nyos comme lo ba chrétien te du moment où j'ai importance en ndoto te pour zo landela ngote, parce que ça n'a pas yo okende te du moment tu n'es pas encore en mesure de gérer tes songes. Landa bien azotanga Bible tozana mukanda na Juge chapitre 7 tobani na verset 9e. Juge chapitre 7 à partir du verset 9, nous lisons au nom de Jésus-Christ. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit. Yahweh Nzambe sololi na Gédéon na katikati ya butu. Stop boko fanda. Landa bien, s'il vous plaît. Na lingi na signalo eloko moko. Soko zotanga Bible kubanda aka patira Genèse. Soko monika bakomi l'Éternel parla à Abraham pendant la nuit. L'Éternel parla à Jacob pendant la nuit. Ça veut dire en songe. Est-ce que vous comprenez? Pendant la nuit veut dire que cela inayena nandoto. C'est clair? L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit. L'Éternel parla à Gédéon pendant ce que Gédéon a l'otaki. Et ça qui n'a moment nini. Est-ce que vous avez Zolanda? Ugolanda bien l'air kitanase. Mboka na Madian. Ba Amalek ba mboka nyonso ya Kana kote nyonso wana ya Orient basangani pona kobundisa Israël. Bay ubundana Israël. Kalikile ndenga tozali awa RDC, Angola, Zimbabwe, Tanzanie, Rwanda, Uganda, Burundi,
zomona bambo onyo swana Sénégal basangani pona ubungisa biso moko foi bangisa bino quand même ça que bambo nyos contre Israël. Maintenant nani azali en tête où il faut diriger bitumba Israël wazaneti chef d'état-major Eza Gédéon. Gédéon c'était un jeune homme mwana muke elenge garçon mu oboy abunda penan babitumba te nzamba solo na yonde ukamba bitumba sikoy siko le Gédéon azotala nombre ya bamboka azotala bibundeli ba minduki obazana yangu par rapport na bango en tout cas alumema tatozana nzambe mais tesa en tout cas wote okokate ko bange zuye malgré kondima ko bange zuye tika Hollande très bien même pas personnage nyonso ya Bible au mona wana bazabato komona te pozo uta Bible se komama ke Abraham atambula na nzambe ozo kanisa neti ke bango makambo elekela ka bango te bien lere mu baza ako kosuka te konjimezo kima te eza ko kima eza ko kima nepse mnikele quelque chose nepse mnikele quelque chose na moma Sara azwebisa mubali na ya Abraham kali ile mutu munene ya nzambe lo Abraham bimana mwana musala Agar obota na ye mwana nazomona ondire ngana obota sute pe Abraham anjimi aboti na Agar mwana mutu ana confiance na nzambe entre nous quelque part des années c'est ça kosuka hatali balobia makambo na nzambe osuki na lanjango na we obima sa mwana ata tozozele laka nazata na moko ya kuta mwana musala tamuso ate esimbi te nazata na moko sasa eza kibu mutu esali eza nzoto mutu esali donc bato ya Bible wana baza bato ya mai na makila baza ina raisonnement na nzoto lene mu ope bakebo epe ko bangezwi atali pe bamuntu nje esimba te adute pe parce que même nzambo zoyoka wana ke batambula ananzambe wana papa tanga Bible omona okoyela nga verset mo ote bipai nzamba tereki ko yaboye alobi nga nzambe donc alati pembe uchili kolona se te soit Abraham akolota soit azozo vision nzambe c'était comme ça il parlait avec Dieu comme ça et ça était que ba mona nzambe ba simba ayeboy non c'était que ba ndoto na bango leur propre songe lere mu azo mituneske ndoto yo eza ya solo nzambe ou bien za ndoto na ngamo c'est comme ça que des fois tout est bandé oyela ba. Alors j'étais en face à cette réalité crainte et salier vraiment bato bazana ba char de combat ba auto blindé ba minduki ya ndenge na ndenge biso eloko ote wo nzamba usunga biso ko bange salier nzamba zola sena bando to ko banga telefone Seigneur en tout cas to boite mais armena bangwele makasi nde tikalisi ko 2-3 jours bitumbe banda azwisu ndoto wana siko ezateke azocha azakeleke pardon alocha moni mutu abimelie mutu azwebiseke ezanga inzambe telema kende kaka na buto asikoyi so pongyo isi ndoto ekatani telema kende na ndenga kubata mabata na ndenga malembe pusana pembeni ya kan ya banguna na bino place bangu basukeli wana pusana ti pembeni okuta balali okoyo abazo solon ocheli toy oyo amakambo bazo solon tanga Bible papa. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit, lève-toi, descends au camp, car je l'ai livré entre tes mains. Descends au camp, wana quel camp? Quand siko ya ba ennemi. Azope ke ba ennemi nyonso zo mono. Na sena livré bango na mabu na yo. Tokei.
Si tu crains de descendre, S'il vous plaît. descends-y, Si tu crains de, descends. c'est que Dieu sentait que je devais craigner. Donc, Nanzamba yebika za mutu azape na raison sana nini. Omuneza abilo umususu. Yo mwana nanzamba olele. Mwana nanzamba ile ngole banini. Na kwa yebisa quelque chose. Ndeko za mwana nanzamba. Soko tutani na mire oso yote. Te mwana nanzamba tutani kana mire. E usala paste. Muli musanta oya lobite. Mwana nanzamba yo paste. Mwana nanzamba suka bakangyo na basoda bazo beto fimbwe oso yote. Musala nzamba kimi na kimi. Ate te onjine musala nzambe suki ba beti fimbwe oso yete po eza musala nzamba zana poso ya ngombe. Woni bilo obyo apampamba bwiko. Umone makamu na nzambe suki boye byangu biente. Botikaka. Na ye omedeje zanini. Omedeje za grâce eza posote. Poso eza aneti ya Yohana. Omedeje eyinja obisonyo sumbango. Oh. Te nde babilo bele musuna bande komona moma ya confinement awa. Nde komoko bakamere mene pene biseki bango. Suki na zui alcool na zo pangusa mesa bola isate. Kamere mene suka zui pato atali passer zo banga corona. Asimbi azo pangusa mikro na alcool. Bon corona suka yena nzoto akolo nzoto a passer na bomate. Yo mone ba passer ba ofina oronate. Suki tozo vivre zamba wana nzambe o pasteur. Ni blebela pampamba bo. Donc le on a ça pasteur na kenda na place ba to corona pour na pasteur. Corona o batiye pasteur. Bien sûr toza na jeune à sec. Jeune to sur ici jeune jour wana vendredi na poko. Otoza ana nini wana. Batu batondeli ngaya. Nezo bandeko. Toza aseke bisonyos. Obon na yo pasteur. Na tuli bang jeune na nzoto ekoswanga te ponga na za pasteur ya yonde ekosoyo poza mungi. Na lembi wote yo pasteur ko lemba te. Alors Nathalie na lebi bato obumanga. Na leki bangu na kei. Zo na usaleni. Nom de Jésus. To pona yonde ngoza ucha na mutwana. Suku toza na jeune asek. Et soit à pasteur te. Po yaza vous allez en colo. Donc, Zamba Simbien dans le oboy. Dans la parole de Dieu, Zamba suppose aux banques. Vers une raison, je dois pas bander au banque. Zamba suppose aux banques. Descends-y avec pourra ton serviteur. Son serviteur n'a eu à Salenine. Ce que dans la Bible, ce que j'ai dans Salenine. Tu écouteras ce qu'ils diront et après cela, tes mains seront fortifiées. Napura. Tu écouteras ce qu'ils diront après et après cela, tes mains seront fortifiées. Courage. Ce que quelque part, j'étais sous la force. Ça, c'est découragé. Zamba lobby, na façon comme démoraliser, boy. Il faut que moi et l'homme et puis c'est courage. N'est-ce pas quelque chose? Au moins, maloba na Zambie to pesa goy. Et sunga abat. Ezana mutu mususu na yemo oka aboy. Akomi bomananda ko. Mais aya yo ili loba na Zambie soulagé. Nzamba to que tu écouteras ce qu'ils diront. Et après quoi, tes mains seront. Ça dit oyo koyo e kope so courage. Kolinga ka koyo ka n'importe qui te. Pe kolinga ka koyo ka n'importe quel pasteur te. Na eta yo ozanango, ozana besoin mutokole belo ekotonga yo. Mate nyonso eza matete. Eza mate muso ebuki na morale na yo. Au moins même soko landi na makambu ya information pendant
même ata biloko tozwa tolangi na bino na pendant makambo ya confinement autant de morts en Italie, autant de morts aux États-Unis. Il y a ce qu'on appelle guerre des médias. C'est-à-dire que na guerre des médias, admettons bitumbeza bozo bundana ba rebelle. Ce que ba rebelle bazana mataji bakolo bato omina kasangulu. To omina kasangulu Kimpese vient de tomber, on est maintenant on s'approche de Kinshasa, oko pakata mbangu. OK, mais obéi bato bazana kasangulu bebiso non mais on est bien ici. Ne pas rebelle pas comme c'est état bazana zamba kasangulu. Guerre des médias pour démoraliser l'ennemi. C'est pourquoi nous sommes yoka kochang ana mutemate. Surtout Satan za anaba menace mo obanyi olandango. Okalisa ko lobi otalisa tongote. C'est pourquoi il faut que yo eluke zo tonga yo. Zala apena baninga soki ba yo otala yo bazo bete pe masolomo ezo peso confiance. Ezo boti so onjim. Kalikile uzana zemi ikomi a terre omuni amuninga mu atalo to chepa muninga na bisomo obaza inazemi akende obota ebi aboti ba morne yemo okuto abiki na pasi aziki akukufa penza basungiyo aboti ba morne aboti na maternité ni maternité a bien c'est engai pe exemple il oyo na moma wana te oza malade ba ilo sangute ya songolo kufi au nom de Jésus ndo mona même mutu na hôpital azobel so voisin akufi mbala uye pa bani ononja ukufi omoni bato bazokufa mingi na pavillon senga ta ba docteur ba déplacer mama na bino ba meme place mususu dans la chambre, il y a des gens qui ont avant même maintenant kufite. Parce que nous avons à peine besoin de moral. Nous avons besoin de Gédéon qui est de moral. Parce que boye, il faut y avoir quelque chose et ça et personne moins force. Ah, tu n'as pas quoi quelque chose et personne force. Je voudrais que ce soir, vous sortiez ici et que vos mains soient fortifiées. Bible dit que Gédéon a vu pour accueillir. Papa. Descend donc au camp. Il descendit avec Pourra son serviteur jusqu'aux avant-postes du camp. Bakomi vraiment penza na frontière penza na frontière penza na limite penza ya camp. Madian, Amalek et tous les fils de l'Orient Madian, Amalek na ba mboka nyonso ya bakanene nyonso étaient répandus dans la vallée comme une multitude de sauterelles. Ozoyoka batu basobani lokola ba mabangi. Et leurs chameaux étaient innombrables comme les sables qui est sur le bord de la mer. Char de combat na bango Bible zo bake okotanga ngo nombre te ezalo ko le zelo eza apembeni ya mai minduki nombre ya bachar. Gédéon arriva. Gédéon leur a commis à talipe bilo en Nzambe. Et voici un homme raconté à son camarade un songe. 2h du matin, 1h 2h. Mo lili bango nyonso balali bazo pema bazala makasi ba ennemi wana. 6h ba attaquer. Nde le temps je dois zo koma pembe. Omondenga ba soda basala batante balali ko na kati ya batante. So je dois pousser pembe nya tante moko ayoki mutu azo nyingisa monimo. Di lamuka nini yope nazo lamuka nanu na chokolota ndoto. Malamu je dois che mutu bazana linza. Il disait j'ai eu un songe. Na chokolota ndoto. Wana suko ba manjanito wana. Nde ba soda ya ba ennemi. Balamuka ndemo azola msamuninga abetele ndoto chokolota kaka na minito wana. Et voici un gâteau de pain d'orge roulé dans les camps de Madian. Alobi na loti ndoto gâteau mukuya mukionjele mukate na mukeka oboye e uti na kan ya Israël. Ndenge tenise balu akwana so mukate so balu eso ekote na biso
Il est venu heurter jusqu'à la tente eye etuti na ndako na biso ya munene na minduki et elle est tombée. entrepôt na biso ya minduki ya munene wana kaka mwa mukati ya muke wana ekweisi yango Il l'a retourné sens dessus, ndako na dessous. entrepôt ya minduki etie toiture na se fondation eke likolo Et elle a été renversée. ndako na biso ya minduki epanzani Son camarade répondit et moninga dit, na yebisi ye tien wana ndoto nini wana yokozwa ce n'est pas autre chose que l'épée de Gédéon, fils Donc, de Joas, soki homme d'Israël. yoka discernement soki totali israel na ndenga bazali par rapport ya biso ezali koleka mwa elo moko gato kamwa mukate c'est-à-dire tokama totobwa ina muno ombala moko tosale nini toleli kamuna bango esili mais sikoyo eloko ya tina te ekwezi ndako ya minduki seke bato tozo méprise oyo bakobeta biso wana bato bazo interprete wana bapayen babiti ndoto oyo na moma oyo biso tozozela tobande bitumba na 6 heures wana nde ndoto yo ozozo eza na bandoto musu lande bien eza na bandoto musu lande bien na teye sur critère de validité na loba il faut des fois tenir compte ya ndoto yake je n'ai rien dans la pensée je n'ai pas pensé à la chose mais na lotela ndoto eza critère de validité mais zape na ndoto vous êtes au point ya poser acte mais vous rêvez ndoto moko à la veille soit de quelques jours et ça on dirait avertissement moko napesaka exemple moko awo papa wana namonaka ye lisusu te namoteso akoma wapi tozaka na papa moko na église awo azobisaka pasteur ozalaki wapi mpo oteya makambo ya ndoto parce que soki nalandaka yo mbele nga na souffrir te papa wana azaki na Kasai azosala misala ne ya diama a 6 classe bani misala ya diama amati akomi na bambongo c'était quelqu'un de ngandanjik baparent babengi ye na mboka oh mais yo mobali nyonso asuka 6 classe asorganize azwi mwa mbongo ifo abala azala responsable yo olingi obala te eza nini baleki na yo nyonso na nsima babali oza mpe na mbongo ifo oya kaka obala pression abilikambo te il faut obala akawa na mboka tolingi basi ya ville te faut obala na mboka papa lobi papa nazwi ba disposition nyonso na futi pe na camion elala na parking chargé déjà na ba 5 heures 4 heures 5 heures elungo apona ukima ba barrière ba roulage ba mitungisi ele ba roulage ngai lokola nazalaki musika na parking te nalali epa na ngai ya ke soki erekoki na biso bande na bana musangai a 4 na mata camion tokende abi na moment na lal vers ba 1 heure des heures nazo load nazo mimona naza na vélo ya sika vélo wana nazo pédaler nazo kende sko voyage on nazo ba destination te voyage mo ya mulai mais nga mo ne nazo kende voyage mais n'habite que voyage ne usuka mkoloni ne voyage ya mulai nazo pédaler avion mais na kati ya zelo makasi webi vélo na zelo za difficulté makasi zelo ya zelo ko nazo pédaler wana ba miski no so selanga pasana sina toki moi makasi so tellement que na tamboli neko elo mo yelingana ndoto anko mais vélo ango kilo boye na meminini na sim ndena bwa mwa misu natal na moni siko sima ya mwa porte bagage ya vélo na moni ke na memi ka mwa cercueil ya bébé unjiri nouveau né unje yende nazo kende kukunda na surtout ki boye ndoto na comprendre mbala moko pe bala musingai erekoki na bongami wana na skuli na lati mbango deke na parking to voyager na komi na ngandanjika na luki mwasi na bali quelques jours na zimutu na zongi na mbushimai to bangi mariage to bangi vie ya libala mwasi pe le premier mois zuizemi azikene mwana muke azuizemi 9 mois après mwasi ake obota ngai nazali bande ye na sala na ushima
na aka kele etaba bengi ngai mobali ya Chantal nani na beza ngai. En tout cas, on est désolé. Ta femme a aussi osala morne. Soki oko lukambongo to lu amoyeni to unda. Ole ça va dépenser to unda kaka ni na to bongisa mwasi. Apesi mwambonga bakundi bébé to zongi na mwasi na ndako. Ape mi mkele etapre azuize mi mususu. Toke ko bota morne. To zongi azuize mi mususu. Toke ko bota morne. Je vous jure devant Dieu, papa Nazaka l'église, donc ti 9 ban. 9 ban. Asimbi mwana mo ote. Nde na famille na ye batombo na ba camarade balubi me ezanine. Eza o libale nini. To lembi pe. To mona kamwasu no na zen. Mais jamais to kubengo papa. Baye opanza libal. Abisu se stress la na humiliation na soni. Na okipete na tegi bilo oto. Na zui avion na ishasa. Na omipe ishasa. Vignon so par terre. Papa na se o église a makolo. Zongo te plaza zui a makolo. Na bandi hotel kolo a songe. Na simbi place wana. Na bazele na 6 prières. J'ai vu comment mukolo a zolel. Abi pasteur. Ah, c'est que nzamba lobela kingai. Que libalo zo ke nzela libalo ke dokota eza mobembo yo kobanda kaka kutambula anab aserike ya ba bébé na vélo. Abi j'ai fait ça. La libalo bilo onyo so silinga. Na yi omito est-ce que famille na ngai babongisele nga bombe toni. J'ai évolué bien. Pression bala. Bande kwenda anabatu mususu na famille bala mubali oyo amano nzoka ndende liwa na yo yangwana mwasi oyo yo za abo to mwasi oyo Dapana biso moko azali a peu même chose mama oyo boteye pression na moni mwasi fo bala mwasi wana yo za abo ali même mama na aji na tete fo bala mwasi oyo za bisalele ti atombe na piège azui mwasi wana nzoka nde mwasi kindoki moko eloko esauvaye ba prière akalembelembe nde to bengana mwana mwasi wana nde papa bimana libulu nzoka nde nasima nde mwana mwasi o révélé que mama ya frère balo akana mwasi nde mama ye mo oboma mwana na yete nde a renforcer na mwana na mwasi bazo moya oboma yi vi ozomono frère wana ebisinga papa soki ngai nalanda amate ya bandoto yake nazokenda na bana lobi nazomona likambo wana papa comment je pouvais avoir l'idée na discerner mutu nyonso akenda kobala abota me ngai namoni nazosala mobembo na serike ya nouveau-né seke eza ilibala yake yo okobanda okundaka banouveau-né ebisa ngai ngane ebite soki na obala lisu na vi nanga je préfère soki na kobota aboti ata bongo parce que nakundi bana 9 seke soki kosimba bana mbeli naza papa bana 9 au nom de Jésus na bandeli lisusu au nom de Jésus ndoto oyo yo ozolota ozonéglige pongo yo lalaka vous rêvez. Tu te réveilles, mutu chrétien oyazali enseigné, okoki kolala te, ozustuka lokola mwana muke na kotelema na mbeto na upakata mbangu te. Chrétien suka fungoli misu, atika même 3 minutes na position. Omeka nanu ko revoir na mémoire na yo, na kozala na loti nini. Kala tozokola ba papa na biso ba mama na biso bazala asuka lali akolinga te mwana asala makelele place ya lali omona atozo ngosa na mama bengali bino bolungwa papa ni mnazo pem alingi makelele tazo pem des fois soko yo la musi mama brusque mabe papa azo tomboka naza mukolo ola msanga na koza tamsu nazo lot
Pourquoi? Parce que il y a une importance et un d'autres. Même na vu qu'on a un message où nyingisa muninga na mote. Oko kata ye message. Parce que pongi est un moment Nzambe pe a communiquer na mutu. Nde ozomo na Bible ezoloba que soki osiliki kolala na kanda te. Poni bazo bakolala na kanda te. Parce que koza na barrière Nzamba zo ya loba akutio na position ya ko communiquer na ote. Lebite so ozolanda. Ndoto. Loba nana mtoza pe menino ndoto. Nzamba zo ebisa Gedeon. Telema kende na kan ya bamandia. Yoka oyo bakoloba e fortifié yo. Ça veut dire que ndoto ekoki o fortifié tout comme ndoto ekoki ko décourager. Na kotun ya yo e fortifié kato e décourager. Obi misa ya yo ndoto tanda na meso. To analyser e fortifié. Namoni bofanji kimia. Bible zoloba ke Gedeon pusani ayoki muninga zobetela muninga na chokolota. Namoni gato ya muke. Ezobaluka euti kuna ezobaluka. Ba! Et tout quand ndako na biso amune na minduko. Et renverser ndako. Tanga Bible papa. Dieu a livré entre ses mains Madian et tous les camps. Son camarade répondit, ce n'est pas autre chose que l'épée de Gédéon, fils de Joas, homme d'Israël. Dieu a livré entre ses mains Madian et tous les camps. C'est que batwana bazaki ba étranger me bayibi munene nzambe. Comment ozo sambe na nzambe ozo ba munene na yete? Webi fonctionnement ni nzamba marche ate. Moninga c'est que nzambe na bango babele na a livré biso na mabuko na bango. To compter likolo ya nombre te na mindu ite. Nzambe na bango a puissant. Webi makambo sala ba égyptien. Webi ndeka kabula mer rouge. Olotie lo kwande mwana biso to na bitumbu. Mwana mai. Tobendan na tongo to bundate photo mona chef to osa malade mbala mukwabanye libumu oye telibumu motema pime pa ya komanda motema bitumbeza telefone zonga ndako mina utambula ngamo ote muninga na simba asiyena tika yena zoya nzo ande bana mai ko benda na nyoso yangwana. Balobi na baba zotikala bote ba batikala bakufa bango nyoso na kola ba quelque chose mi baleo babiki oy baza ba païen babiki na bulingwa nani ndoto wane zapo e fortifié Gédéon mais en même temps e sauver pe bango ba profiter na nzamba linga lobela libota na ye mais bango pe ba bénéficier ko échapper na bitumba. Ah oui. Na zolo babu ndoto ata ozo lotela mutu maka en réalité ndoto na balotre inde Gédéon oui ou non ata ozo lotela mutu mais yo mutu loti vous avez aussi une part nakati na loti ba beti yo masasi bon ba beti nga masasi bon yo mutu loti nakati ozwini keba kolo na loteli yo bien te yo pe keba yo mutu lotek masasi on peut ya yo moko. Neptos kubozola. Ebele bada pressé na l'hôtel yo. Yo Joseph mu l'hôtel ya bato. Muninga lebi non. Di. Isoto da bato to vanda wote. C'est que Nzambe a livré cannabis na maboko na ba. Tanga Bible. Lorsque Gédéon eut entendu les récits du songe et son explication, donc,
Ah, quelle facilité. Toke papa. Il se prosterna. Revint au camp d'Israël et dit, car il est bon. Car sa miséricorde dure toujours. Amen. Tu es merveilleux. Oui. Nzambe yabo nzamba kosalela. Nzamba bo nzamba kolinga. Toza na nzambe moko soka koteli yo papa akoteli yo. Soki nzamba koteli yo yakobangeza te. Oyo monaka batu musuba na verse moko azoko mangutina miranda kuna loyenge. Ukomone memetina baba mutu kababambi otokona. Si Dieu pour vous qui sera contre vous. Et dans le verset à Masanute, ce qui nzamba koteli yo, ata batu baloka kayo, bazane loko bakosala yote. Ata muto koteli yo ndako anganga, ezane loko kosala yote. Ce qui nzamba boyi na yo, aboyi na yo. Oyebi, peut-être, oyoka hiver, oyoka malili, mais peut-être nano yebi malili, nano viva hiver boite. Na landa pe elekana na ba internet awa. Groupe moko théâtral ayambu anabiso awa. Bazaki na Turquie, il fallait ba atsaba en Grèce. Na babilo ya bape mwana badingi wana. Et Panzan et Tobo ina askacha océan en plein hiver. Bandeko na hiver ezana rivière mokeza entre Canada et États-Unis. Eza mouné na oleba fleuve na biso même fois 5. Mais Mayuana est comme entre décembre, janvier. Nde hiver za amakasi. Mai wana ekomaka libanga baremorque na charge. Au lieu ekende ko contourner ndenge kendaka boisa ba kilometre. So ekatisa elikolo ya mai wana. Po mai omilibanga. Na ba charge nde ekomaka na kursi baremorque ezokatisa yakune pe zo yeti so iti bacha aba pareil. So ke basanti elingeli mbabakati bukukatisa sute après mai. Et comme hiver et comme atimai mitu désolé el kolo amai. Mais kalikile elokwa ne panzana batu nyonso bakufa d'abord ba congela na mai. Mais mwana mwasi moko ya congolaise azaka na zem elokwa ne ke e pasuki na 21h. Bazoyo kolokote ye na mai wana na 9h du matin. Depuis simba mwa libaya mo obo ya jembe na zem suki ya 7 mois. Mwana mwasi wa kufite. Mwana mwasi wa konjele te pe babimisi ye ba chauffeur azana azape na bomo kepe aboti. Oye zanzambe te. Na tuna na bana mibali ba choli ba kufi. O azama kas. Na mwasi na zemi ya 7 mois. Yo big. C'est-à-dire que na lola basinya ili wana yete. Akenda komikuta na grupa moko ya batu. Mukolo na bango ese koka me ya ye koka te par accident mikuta na batwana nzamba libi okukende wapi eza mukolo na yote soki nzambe asimbiyo ebele abantu bakanisaka kokoya kofanda na église boye eza perte ya temps. Maman, Dieu connaît ta présence ndengo fanja. Dieu connaît que vous êtes là. Dieu connaît que vous êtes là. Vous n'êtes pas ici par hasard. Ce que nous faisons ici, Dieu connaît ça. Webi maman mokaza l'église awa. Na uchiko lekise na prophétie. Sogia aza, peut-être qu'elle est présente. Ce qu'on a dit amunaye, atombola tomusapi. Parce que tu peux faire un témoignage. Alobi, na yebio depuis Ishasa, mais je ne priais pas là c'est cas. Na ki voyager, na ki na pays mu Afrique, ndende na yo découvrir yo à partir d'internet, na moment ya confinement.
nena bani usambela na bino lebende papa usunga bisona confinement abilere na zongi nde na komiao alobi nazaki na problème na conservacate na kei na hôpital batali ba trompe balobi les trompes sont bouchées na niveau que même si on opérait et aussi mbate yo po bota il faut kaka oluka mbali azana mbongo afuta basa l'insémination mais ya kobota na voie normale c'est impossible. Elle est là, c'était dans maladie. Peut-être parce qu'elle habite mais c'est peut-être sur Azongi. A lobby papa ba prière au banji lobby a la couvre-feu. Il y a samedi suivi des cas. Abi na ye prière il y a ba samedi au kaka. Abi au exhorter qu'à 2 minutes au libat ba télé. Obi mutu na mutu aka matele boka chena libumu oya zana likamba obote wazama laje simbe place zobe. Albi papa obanji ko prier na micro. Abi papa na sentir chaleur ezo baluka na libumu nanga wu on dirait na zaki na sentir mo bakanganga na libumu mbali munje sentir ani kateni pa moto ebiminga na nzoto na bi seigneur ezanini na meki o se maîtriser quelque part nous devons epsinga ubiki abi voici l'homme na bimi le lundi na ke hôpital même hôpital na zongi échographie bazoe bisanga ba trompe no za on dirait ya bébé tout est normal alors ayenga les deux résultats obi les raisons bango na yoki na posa ya osalela nzambe bandeko nzambe azanzambe lere salem yohana na yebite na tindiki yete uzumuna pasteur so sambele muto so tindika nete ba serviteur so sambele le mutu kingwe bandu osale passe talaka na ba biceps na ibinoyo papa telemana papa Alexis talana na mwana mubali ondenga vimbi boy talaka papa ondenga vimbi boy akamata soko makasi na yewana yo mwana mwasi akobuka mwana batukingo te nazoto délivrance ezo uta na énergie na yo bien ezo uta na maloba okobima libère okobuka ngakingo. Des fois, au commandement mwana mwasi mususu, abuchuko kanga suki sika. Leli ozofin azonganga pasi ya suki. Pour le serviteur des démons, tu vas sortir. Tu vas sortir. Tu vas sortir. Makambu na nzambe za wana te. Makambu na nzambe za énergie physique te. Dieu quand il veut agir, il agit. Aussi otindiki mutu te. Pe mwana mwaswana pe nasu akwe yaki pete. Esalbe kaza hotelem. Na ya témoigner nzambe. Apesi ngana ofranda munene. Vous avez apesi offrande. Apesi ngana lelo apesi. Parce que ya yo nini na ati. Qui travaille à l'hôtel. Oyo zina zandungana yebi. So yanga inde sala abino mutema pass. Kongola za mutema mabe. Ba pasteur ba mibi ya mabonza. Oyo biloko machisaka na zando sombie loko na 15 dollars tiki na 40. Oza muyibite. Moke paka na nanga kutubo meka kate. Ate là moi je ne blague pas. Tu achètes à 10 vous vendez à 45. Oza ba miyibite. Na mboka nini bazo bénéfice à modèle wana. Muyibi bozo mona ya ba pasteur. Mais musala tozo salobo mona kangote. Congo. Atabo sali ango toko kima pe Congo te. Toko changer pe nationalité, on est congolais, on reste congolais. Toza pe kakawan. Pe toko te ya kaka. Pe maboza toko senga. Il lobela pamba pamba. Moi ça ne me fait ni chaud ni froid.
On est boyko. Mboko ni nango komi. Tout le monde est donneur de leçons. Tout le monde connaît. Quel pays? Internet à Congo est ça au côté. Kofingana na ofingana. Kofingana na ofingana. Kofingana na bino na bino bolem. Kama chena biso ba pasteur yangana. Toza na bino biso toza ba pasteur tout court. Laissez-nous prêcher l'évangile. Qu'on sauve les âmes. Makambu tozote ebiki sakabatu. Epesa kakime to restaura kaba ama ya batu. Laissez-nous la paix. Kola pambu la bino. Kola pambu la bino. Tika na musalon zamba fungola yo. Combat spirituel. C'est-à-dire que message mutozozwa ndoto ça prendre en compte. Luka oyeba pourquoi Dieu m'a donné ce message. Est-ce qu'il y a yo ndoto? Il faut na kaka na zamba. Yo da kaka na zamba. Yo da kaka na zamba. Yo da kaka ozoluka mai ya kosokola. Tantôt soit savon des athées, tantôt mai ndeza, mais place ya kosokola kikoso ezate. Soki kikoso eza ya salité place mukutu nde place na kosokola ngoyi osutuki boy ndoto. Nde ba ndoto normal mutu follow. Soto fanyi nanda uya salité biluku bak biluku kaka. Nda onino nzambe fuko bongisa nda oyi osutuki ndoto. C'est ta vie. Et je t'ai dit hier une chose. Attention. La Bible dit, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. La chair ne sert à rien. Mutu mutu eza mulimu na ye. Lero lota kaba betio masasi wana. Kozela nanu na nzoto te. C'est que spirituellement, vous êtes mort. Et pourtant, ce qui donne la vie à l'homme, c'est l'esprit. Quand l'esprit est déjà mort, même une simple malaria peut vous emporter. Keba. Ozawa nete po yolo taka bibembe, yolo taka bato bazo kufa. Yoza olela akana se apongi, olela akana bandoto. Nous avons un verset mokwawa. On vérifie ensemble, je ne sais pas. Matthieu, je crois que c'est 27 19, je crois. Ndoto ya mwasi ya Pilate. Je crois que c'est ça. Oui. Ok. Matthieu 27, dans le verset 19. Pendant qu'il était assis sur le tribunal, Pendant que Pilate a fandi na tribunal, bazo juge Yesu, sa femme lui fit dire mwasi ya Pilate atindeli ye maloba. qu'il n'y ait rien entre toi et ses Mubali justes. nangai pardon. To éviter ba problème toza na bana. Na lingite makila ya mutu wana ezala na mutu na yo. Lelo ba Congolais babanga oso makila batu te. Ba Congolais babanga oso makila batu te. Je vais vous dire une chose. Omoni mutu ya zo bota na mutu bota te bakisanaka. Quand vous commencez déjà à fonder une famille, sachez que tout ce que vous posez comme acte, si ça ne vous rattrape pas, ça va rattraper vos enfants. Nayebisaka, omituna te, même la plupart, na villa, na ba banque, na ba magasin, na ba nini, sokotali à 90%, na ba caisse, na biska mbongo, sont souvent les femmes. Osomona, Moubali c'est rare, mais c'est souvent les femmes. Na babiska caisse, biska mbongo, bazo manipuler mbongo. On place les femmes. Vous savez pourquoi bachaka mingi bas? Vous savez pourquoi? Moi si, avant d'agir à Bangak, un jour na omemazemi, un jour na ulukana bota, un jour na ozana mbeto maternité. Ce que nazo simbebilo abatu. Na osuka wapi? Moi sasa anakubanga na kuagir ke mubali. Ba mbele des fois ba mafu. Ah, oye ya signac. Mais là azo signé wan. Lobi ba nyokunda ban akoyeba te ke bambongo abatu. La Bible dit ne construis pas sur un fondement d'autrui.
kokuta te fondement ya bato babandi fondation yo oele otongela la fondation eloko ya mutu eza ya mutu ya yo eza ya yo eloko ya bato eza ya yo te même si mukolo nango aza zobadala amayele te yebi kosala kalikile te yo kolekela ye mayele mais okolekela milimo mayele te ebele bafanjao ozo souffrir lelo na l'église nazo bala te nazo bota te nzambe na comprendre te même makambo yo osala oyeba ango te toyeba te mwasi oyo azoyebisa mobali na ye toza na bana pardon makila ya mutu wana soki akokufa na ndenge na ye me ezala likolo na yo te parce que okonyokola biso mwasi nini lelo apene atolia opesa mobali na ye teke mobali na ngai lelo eza fendi mwa te ozoya na $600 na ndako bafuti ote nzambe apambula ngai na ndenge nini oyo ningo olandela nzambe apambula na ndenge bele kobotola mutu mbongo na nzela nzambe apambula bi neti bilo muso ba roulage basala na nzela mutu muso ko bunda mutu ko ya pan a defi na mbongo odefa ya karbina babi makaka soki baye nda ozongisa mbongo abato eba asumbata pine akodefa ya odefa ekomi na nzela non changement de bande brisque clignotant koto pesa ina retard moko telemeli o liboso le temps mususu abendi bakoti na kati amende 300,000 francs na versa a combien na mokolo bobaluki bale iselo journée te fandi na kwe moko loba nini kasi olobi nini nazana moi 20,000 tete de casier te bobenda opesi ozozo nganda mabu na makolo oya yo mwasi kama sozo ne soki mobali ayende tokolamba elo ote ba oya yo bana bazute mukolo mutu azute ya azui akelesa ba oya ye bana lobi bana ne wana bazala ka bato parce que mukileza ya ye ukoze lo fanjao mema abu papa ni mna sala oyebi angote papa de bino makambo asala oyebi mbongo bokola nango te mbongo ufutele minerval ozomona bantu musu ekipe mobimba ya bantu ya bango museleza ya kokamata voiture akechi kotia na nzela baleva abantu babotola abantu biloko ozwi na mwasi abantu bobotola boke bwaka ye na zamba après akomi olungo una alu amani na zonga ndako bantu nyonso omona azana $300 oboto oyebi ndenge ni nazo musu ekoza na batindi mama na bango na koma bakenda ta ba opérer bino bobotoli lobi mamo ya kufi bino ndeboza na besoin ba musu bazana besoin mbongo te donc tu ne vois que ton intérêt à toi batiki yo na pharmacie ya bato oteka okomi ko ya na saka na ba oya yo ba serenge ngana yibaka ya bato te serenge eza combien 500 pesa nga 10,000 otie na sac obimisi 20 serenge na sac oteki oyibi te est-ce que oyibi oboyi ko simba ya ye na teki ya ngai mais na fondement ya nani tu as construit sur le fondement de qui na fenji mwa ya futi ndako na fenji mwa futi yo est-ce que ça madame lelo yo fande nga l'église barek le moyen te zo compliqué nga ndena zongisango za unjile bazokatanga mbeli na kati ya libumu nani bakati mbeli te bakata na machete na kwa mina asuka sisa verse wana
Sa femme lui fit dire, mwasi atindeli mwasi ya mokonzi. Omoni basi abakonzi. Baza abakonseyeri abakonzi. oui, Na tuna kabakonzi na biso ya Congo. Basi na bango pe bakonseya kabango. Dans la Bible, sa femme lui fit dire, moi c'est un gouverneur. Pilate était gouverneur. qu'il n'y ait rien entre toi et ce juste. Car aujourd'hui j'ai beaucoup souffert en Car aujourd'hui j'ai beaucoup souffert en son. En quoi? En son. Il y a des songes souffrances. Il y a des gens qui vous dorment. Mais vous croyez qu'il a rêvé, mais il souffre. Ndoto ya oppression, ndoto ya souffrance. Il y a des gens qui souffrent. Akomana ko banga ko lala parce que so eche mutu na se kangaye so eche mutu na se ozana kacha zamba uzokibisika osokola uzokibisika obatama basoda bazolu abakanga yo. Des fois vous êtes sans identité ozomi mone suki bazinga yawo na sana identité te ba ukende nanga na est-ce que yo lala ato souffraka yo lota ato souffraka mususu akolota azokushe na mubali tale mubali yangumbinga leta ususu na zote tekelezo sala pasi weza pongi weza yo pongi salama po mutu apema. Est-ce que yo pema papa moko azalaki awo nayebi te soki azosuka wapi mikolo chaque jour alalaka veille. Elle dit papa, tu as la veillée. Ce qui n'a pas na ndako, na l'autre ba femme de nuit 10. Ba telemi na zombango nyos. Abi papa nanga okomona na lembi. Suko aye ola la veillée, to silisi veillée na 4 heures. Apemi ka libanda wana. Na moni na po elle papa, même à l'église. Mais à l'église du moins j'ai eu 3. Na diminuer, mais même papa, même 3 c'est beaucoup. Est-ce que même à l'autre c'est à Boto? Dis simplement, papa a koufa à vivre. Toko balobi bo tele malikolo. A tele malikolo. Kasi ya batozo kama bongo ya yo. Cantique s'il vous plaît, général Tati. Mais quand même c'est quelque chose au na 10 comme na 3 c'est quand même pas persévère déjà moins 7 malé mzamba olungule sumoko peut aussi délivrance tele malikolo les lozo ça de prière pongi salama po mutu apema ils ont pas souffrir te. Il y a des gens qui vous souffrent. En songe, vous souffrez. Cantique. Yes,
Jésus-Christ, babaki yene kulusu. Bazo arraché mandefu, bazo arraché bilamba. Mwana mubali mukolo, 33 ans et demi. Liboso abande kunaye, liboso abaleki. Bazo tike bolumbu, bazo humilié ye, liboso aba disciple na ye, liboso aba mama oya sambele la bikisa. Nde ba mama ya Jerusalem babanji kolele, hey mwana mubali oyo, pone nini boy, bosu bo beti me botika ate bilamba pa. Bazo arraché. Mutu bazo yoke la mau. Ole pe bande kole ba mama vraiment beaucoup eh ba mama. Botika obozo, omoni kutu boki pe ngaite. Bole la pona ngaite. Bole la pona bino moko. Pe pona bana. Me bana na biso baza ne kulusu talbe. Mukilo ebozo mon ngai nzete amubesu. Basali ngabo. Bongo bino bakonyi. Oye ba te oza akonyi ndengo za wana. Soki ba chiona moto. Jésus alinga ekotsini na mitwaba. Soki ngai nzete amubesu batumbi ngai na ziki. Bongo bino bakonyi. Sambela pona vina yo pe pona bana. Muto asabota. Il faut sambela pona bana na yi. Kati na bana no one. Ekule na richesse mu unzambachi. Ekule na Joseph mu unzambachi. Mais pona monda mulili, Joseph ana kola te. Il faut limo comme ça yo na kimubange na yo otelengana. Muso akoza lao, ozo libala te, obota te. Pona nini? Na libumu na Samuel za. Po usakola te. Soki mutu aleli te, po nzamba sunga ye. Ukuso solution wapi? Nazana bezo osala prière. Kolela wane zana losambo, olele pa na nzambe. Mwalimu na yo ba manipila kana nani. Bandoto ndio zoloto ekozala ti wapi jusqu'à quand? Yoko zo kimia te? Bandoto ne kufungwa mate? Okolo te pe normal lokona ba tutte? Sokolo ti ndoto a bien lelo. Ce que semaine ezolandi amabe ezolanda na tejis. C'est quoi? Mulimu no efungwama. Ce que daba kanga nguna. Bana ni Israël batelemi liboso a mer rouge. Pharaon na mampinga ne bazuya na sim. Babani kule Moïse tokufi. Le Moïse atali kule nzamba nobi. Yebisa bangu balungula kubanga. Bato bozo mona na sima wana. Bokotela omona bangu lisusu te. Omoni na vie. Eza pena ba etapa mosusu. Soki tole itomona kango te. Mais place yo kolela omona kango kaka. Lupango iboteka olota kango kaka. Ekolo otanga ekolo primaire nde olota kaka. Ezana nini elungwa na vie na yo pe kozala omona susu te. Zamba bisi bango oyo bozo omona lelo ekomona na kasute. Soki bo omona ya sika. Bo omona
Yo komona yasika oza na poto ozo l'autre Afrique. Nde yasika. Nini siko nzamba effacer na vie na yo. Nazana besoin osala prière. Moto epela na pongi na yo. Ba ndoto ya komilota na famille. Komilota bisiko kolela. Moto na nzambe na tola. Sala prière. Basonge na ngai. Moto na nzambe traverser basonge na ngai. Basonge na sama. Basonge. Moto na traverser basonge. Moto na traverser basonge. Basonge na échec. Na sotuko ya mo. Na sotuko ya mo. Yo sa misère ya merde. Na sotuko ya mo. Travaillez pour le salut de vos âmes. Ndelo otozo sala. Pona lo biko ya mulimu na yo. Mulimu na yo e mona nzela. Papa, toza nanu na bomoy. Ozo lal. Ozo ende nzele zo suka. Oza na quelque part ozo nzele zo mona nate. Kitaji ke so okufile lo mulimu ne omona nzambe. Parce que déjà spirituellement oza ananzela te. Faut de la okufende oyeba so omona nzambe ou pas. Mais déjà Dieu te parle. Que on dit mais là mais mulimu na yo nanu e mona nzela te. Tika nzele fungwama. Na yebisaki yo lobi Jacob alali na zamba azolota ndoto lona ya usala nini ba ange bazo mata bazo kita alamuka zui confiance mais yo so olali nzele zo suka. Tu ne vas pas que c'est le contraire de Jacob. Nzele fungwama na ndoto no banzele no pe fungwama obima na zamba lupango yo milota kawana ndoto alelo obima pepo ne libela na lupango mubalo aye bosola ene na butwana lelo penza bwa elobilo olibanda abiso ngai nayo abupya mwaswane lelo boka bwana pone libela ezalaka esalama spirituellement boni penza boka bwa lipole bela bike yo mubali mabe na kei yo pole bikende bwa elobilo olibanda suki bo ndota c'est esili pesili so ça la prière
ozo bengana soki mwasi abutu soki mobali abutu libala wana landa nano tokozala te tozobunda nayo awa 2021 nzambe fasile fomona libala na butu yoza ananda kwa libala. Le spirituel domine sur le physique. Il y a physique et quoi y a te parce qu'il y a déjà où ils ont dominé. Tout n'a qu'à avocat bazali awa les lobos na procès moko na civil na pénal. C'est pas quoi y a na ya pénal ba suspendre ya civil oui ou non. Parce que comme on est encore na pénal, le pénal tient les civils en état. Les lois qui bavi les balles spirituel na physique. Spirituel au sanani. Et suspendre ya physique. Même na butu ko l'autre mbongo te. Nous avons besoin de l'argent physiquement. Nous avons l'autre butu zo tanga mbongo ebele. Ozo boka na tongo chômeur. Ya ngai mbongo ezela na ndoto. Ezonga na moyi. Ozo sana prier. Na bita olota kanini. Que chacun prie selon réalité ya vie na ye. Kende ko buka fungola nzela mulimu na yo prizo yampa moto Papa, kalikile ngai nayo tolanda amatei to priaka chaque fois tozobele la moto mais tozozwa ba oppression na pongi kalikile sko bana na biso to boti bazana na vie de prière te lere balala ba oda basubisa kanini kalikile sko ba para na biso bande ona biso ya famille o basambela alokole biso te isubisa kwa pendant le sommeil ndio moni Yesu alobike bolela pona bino pe pona bande ona bino
ozo sambele suko oza parent sambele pona pongi abana na yo soki eza na baforce moko amolili ya kotrouble pongi na bango yo nde moboti na bango nzambe na yo abatela bango nzambe na sauve meme bana no amike bakangamaka na butu te bamonaka babiloko ezo kobangisa bango te oza mwana sambele pona baparent na yo tabusu papa ni bazoka bafineki ngwa kufa na butu yo oyebi te na priere na yo ndimele yesu obikisama na sambele mpe pona libota na yo bakozala mpe ekozala mpe malamu babénéficie mpe na priere na yo baumela mpe na mokili famille na bino mpe kimi ekota famille na bino mpe mbongo ekota stabilité ekota na libota moto abongaka ye moko ezala souffrance okosala boyi ekozala na mwana otili nzaka baye mwana otili mwana tutani linzaka so ya ngai nini tekasa tutani linzaka so ozoba ya yo nini opesa mbongo te po tutani linzaka sambele mpe bato so mpe bafungwama tosambele na ombo na Jésus na kombo na Jésus votre Nzambe traverser la porte ya bataille yosala ndoto solola na moninga moko pasteur na poto azebisa ngai bino voici le moboza bien parce que vous êtes vos églises sont basées en Afrique les Africains aiment Dieu biso na poto soki muto omi poto balinga osambela te tozana passe bato poto balingi nzambe te na bi okosi bato poto balingi nzambe omoni peut-être ezali style ya musala mais awa nazote ana isi bandeko na YouTube il y a plus de 800 personnes na poto. Maintenant là, bazola de culte. Plus de 800 personnes. C'est plus qu'une grande, c'est une grande église na poto. D'abord on a baza en direct. Mais Tito comme lobby, on a plus de 5 000 balandi Matteo. Tito sali ni semaine, to ba 20 000 bato bazola nda Matteo. Sikoyo ezanini message ozo pesa bato. Mais na poto bato baza na misala na États-Unis lelo baza 12 heures. Mais mutazola nda Matteo. Mususu avesa papa tokimaka ukangami na cuisine ukoti na entrepôt na se na landaka matei osinde ozongi musala parce que ça mutu faut bénéficier en eloko zoyoka na bisa même basala nzambe style ya musala yeba nino opesa bato osu mutotiki nda unaya ye po banda oyoka masolo ya le na le kana kina nzela siko le munani frère mu atala ngai njita amen frère mu atala ko njita amen. Simbo frère, il faut réussir. Pasteur nous a échoué, pourquoi il faut réussir. Simbo frère, nazo pambulo lelo. Il faut réussir. Les bosso tozo kenda, yo faut bonga. Ce qui famille ne mino pas bonga, ate yo zo bonga mutali bosso. Zo bonga mutali bosso. Simbo frère na luka mobile. Télémali kolo. Tozo sala prière. Ozali nzambe oyo botolaka
oyo basoterele bayibaki biso pozolobete je vous remplacerai même les années qu'on dévorait les sauterelles. Ticket à travers offrande na ye même oya bungisa o babotola o bayiba ye même na pongi ezonga afungwama o restaurer ye o rétablir ye o bénir ye o tombola ye a matalisus a bika élévation a neo bika changement social ya bana na Nzambe changer même ici quand on vend kolia kolata lobo na Nzambe monisam au nom de Jésus amen.